Basolola vérité. Mais soki quelqu'un qui asi décida oloka na TV, alobaki aza na eloko moko te oyo akozela pa Ferre, kobakisa eloko moko te. Soki bolingi nini, Ferre azwa nini ya conseil ya Héritier, aposte na page nde to asala vidéo, mpo déjà moto mo alobaki Ferre aza na eloko moko te akoporte na carrière na ye. Alors Ferre afandi na carrière ne monoko. Alors sikoyo, comment quelqu'un qui se permet, qui passe à la télé mpo ya alobaki Ferre aza vétéran, mpo anita mosusu, mpo Ferre aboyaki koposte conseil ya Héritier na page, eza badébat moko stérile. Nani, Jordan Lubako, makambo yango ezoboma musique ya Congo. Toi, tu crois que ndenge Héritier afandi wana, ana problème na Ferre? Basolola vérité. Longola ye na rang ya bato baza capable ya kosala makambo ya sérieux. Alakaki biso ke na été. Mais yo ozolaka ozolia te, yo ozolaka bato bazolia te, bakolemba te. Moni ba Charlie Mpaka, nakoen vouloir ye te. Quand même aza moto oyo adefendaka Héritier na bien ou na mal, aodefendre musicien na ye. Mais omoni, bazalaka ba un vrai non baflatteur. Pourquoi je dis ça? Parce que bango balongwaka na latine ti ntango moko balongwaka, batika Héritier, basala même kuta émission à l'époque so mabe na nkombo Héritier, bango bacharlie Mpaka. Alors bato ndenge wana, moni motema malamu ya Héritier azongisi bango na kati ya orchestre. So faut bamituna nde balongwaki, ntango balongwaki, place oyo batiko bango batikali na akangaki yango na nde mpe bazongi wana, batuna bango sikoyo bayeli Héritier leo ni ya sika, bayeli Héritier, baportele Héritier nini? Parce que ntango moto olongo ozongi, faut koya mpe na quelque chose. Mpona ndimi te la team oyo bango batikaki ya balongwaki eza même la team oyo bango bazongi. Basolola vérité. Omoni, soki olongwe na course, donc Ferre alongwe na course, ozwi cheville, zela batraite yo cheville esila bien. Kolinga te batya yo bombe kaka mbangu mpo continue course, okwea liso liboso. La plupart bagrand joueur bayebani oyo basala kombo bazwaka bakombo na bacheville. Messi azwaka problème na cheville ti. Neymar azwaka problème na cheville ti. Sadio Mané azoza problème ti. Mais tala sikoyo, soki tala sikoyo, bato bazwaka baproblème na cheville ezalaka bagrand joueur. Ye so mona futa azwi problème na cheville, non, ezalaka bagrand joueur nde bazwaka. Ronaldo azwaka problème na cheville, Ronaldo azwaka problème na cheville. Mais sikoyo, ntango bazongaka na basaison, omona nde bayaka. Sikoyo bato bazodémarre to bato baocritique conseil Héritier, eya bato bayaki na conférence de presse Héritier te. Bajournaliste bazalaki wana, bayaki na conférence de presse, bango bazosala baanalyse mabe na conseil Héritier. Mpone bango bato ya Héritier bakorépondre bango te, baoyo Ferre. Bon. Bazowela nini? Est ce que c'est le moment yango mpena Charlie Mpasi akoleka na TV? Charlie Mpaka, ata soki Frank atunaki question, akoka kokopango te. Et aujourd'hui, na ete soki Héritier bana baza na barelation mabe na Ferre, na ndimi te. Basolola vérité. Ebongo biso bato kobunda na Ferre, moto alembani boye déjà, aza handicap, aza na cheville. Ata komba yango, baarbitre bakoboya. Des fois longwa na course. Il faut longwa na, azalaka lisusu te, course echangea déjà. Ferre aloba te, azosoutenir Héritier, ayebi ke leki na bango ya Wenge. Mais sikoyo Charlie Mpaka se permet akoleka na télévision, bake Ferre aza na cheville, aza vétéran, tutu consort eseki na makambo ya babale. Bato bazwaka baproblème na bacheville ezalaka bagrand joueur. Soki Ferre aza grand, eya normal Ferre aza na mwa mokili ya mwa badécadence, parce que auti na place ya pasi. Est ce que biso tona posa Charlie Posa aloba mama na TV? Et puis tala, bato baosala baanalyse contre conseil Héritier, ezaka bato ya Aigle kaka bango ti. Sikoyo Charlie Mpaka aleka na TV aya korépondre bango yango, motake nango Ferre Gola oyo aza na cheville, oyo aza vétéran, akatani na course oyo Ferre bato asali nde eloko moko te. Bo Charlie Mpaka omona baanalyse bavadi baosala te, baalidor baosala te. Masa na nga oyo Alexi Wetch auta na politique, atika politique, aya na musique. Mpona makambo ya musique, ezalaka motu folonga na musique, akende na politique. Mais ngaka mo moto atiki politique, aye na musique, po politique nde ezala na mbongo, musique ezalaka na visibilité, succès, mais mbongo ya na politique. Mais ye atiki na politique, aye na musique, ti asala baanalyse. Ye Charlie Mpaka azomona ye te, afandi kaka kombo Ferre. Tona baza Charlie Mpaka biso bilan ya ndenge stade Héritier ebetami. Bato bamie mpenza koexpliquer makambo ya stade eza bango, parce que bango baza na équipe ya communication. Bokebenga batraître, botie bango na makambo ya communication na bato baiwata luka bato nyonso, opesa ye bambongo, bazosa bambongo na parce que basali eloko te. Stade na yo, ngai nazoconfirme yango lelo, mago nazo asime bapopo nango, obeti yango yo moko. Basolola vérité. Il a accompagné vos premiers amours. Il a bercé votre jeunesse et vous a consolé à travers ses chansons quand vous aviez le cœur brisé. Durant plus de 45 ans de carrière, le voilà encore avec un nouvel album, Légende Diamond, qui définit en réalité ce qu'il est. Koffi Olomide, le grand Mopao, vous emmène sur une autre planète. Koffi Olomide, Mopao Mokonzi, Mokonzi ya musique congolaise, Ayeli bino, album Légende Diamond. Pona ba fan ya bonne musique, ba fan ya musique internationale, ba fan ya musique sans frontières. Mopao Mokonzi, akanisi bino na album des albums, Pona bino ba légende de la bonne musique. Allez sur Koffi Olomide YouTube pour savourer de la bonne musique. Légende Diamond. Les darons au charbon, maman achète du pain, fini le biberon, les enfants. Uye nayebisaki bino na kati ya Paris, na Aubervilliers awa mobimba, mbisi esalamaka kaka na Galaxy Mambo. Ata ukei, sukasuka ozonga na Galaxy Mambo. Petit histoire ya mbisi na kati ya Putu awa, se na Galaxy Mambo. Papa, mama, olingi olia mbisi ya monene oyo, kima mbangu na 137 rue André Karma, na 93 300 na Aubervilliers. Oza mobimba a restaurant Galaxy Mambo. Awa na mikili ya Poto, kolia poisson frais nde secret na bino. E, tala poisson, tala, tala, tala nde babimisi yango, tala nde banyengeli yango matungulu. Kitoko oyo wapi ekei? Saveur, savonnier, savinier. Ah, biso na osisa ngo nga moko, fo nabenga bato misusu. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la coiffe Côté. Hugues la Coiffe Côté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au Pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoiffecoté.com. Hugues la Coiffe Côté, l'homme qui coiffe la ville. Très chers fidèles, heureux de vous savoir nombreux. Bienvenue sur votre chaîne Solo la Vérité TV. Ici, c'est la vérité. Nous ne faisons parler que la vérité. La vérité comme l'actualité, l'information exige l'actualité. Et voilà, je suis avec l'un des grands analystes, c'est un cher confrère qui est Mago Mago Mobali Nzambe. En tout cas, mon cher, je te dis merci vraiment parce qu'il est toujours disponible pour me donner son tout temps pour parler de tout sauf rien. Je vous dirais, nous le savons tous, il y a un concert de notre frère héritier qui vient de passer. Je ne peux pas tabler sur ça, mais on va faire une analyse après le concert. Quelle a été le parole, quelle a été les idées que les gens ont fait. Avec mon frère Mago, tosala vraiment ezali ba analyse ya koloba. Il y a beaucoup de gens qui ont parlé, bato baleki, balobi, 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 balobi. Biso comme ezalaka vérité, tosala vraiment analyse ya nga na ndeko na nga Mago. Merci à toi, Migra Migra, qui assure vraiment image oyo bozomona, image au montage ya kafu boye. En tout cas, c'est Migra. Merci à toi, Migue Niema, pour la confiance opesi ngai, ton frère Jordan Lubaku. Merci à toutes les personnes. Oh, vraiment, bazwaka libaku ya kolanda nga là, je vois directement celui qu'on appelle Charlie Mboyo, Charlie Mboyo, le grand déclarant, aéroport international ya Njili. Merci à toi là où tu te retrouves, grand frère, tu es le meilleur. Et si ozali, Elvis Okinawa, président Étoile de Massina. Merci aussi à toi, celle qu'on appelle Louise Mayalibo Kashmani, l'esclave de la SAP, mbote na esika bozali, Ketia, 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 je cache vraiment le nom. Mon frère, bonjour. Bonjour, Jordan Lubaku. Bonne santé. Nzambe azobatela, bonne fête ya bonne année 2023. Merci pareillement. Nzambe azobatela, tolekaki Noël, tofete yango, tozali vraiment kolongono, toza vraiment na nzoto makasi. Très bien. Ah, Nzambe azali Toyokanaki nde, toyokanaki. Te, eza na kaka Nzambe. Ah, eza na kaka Nzambe lowa nga na tomesana déjà, donc motu etute kaka. Voilà. Tozala vraiment boye blanc blanc. Voilà. Mais makambo ezoleka ndenge nini? Eh, Nzambe azobatela na remercier nano Nzambe, nabandaka na epai ya Nzambe, moto apesi biso makasi, le Père Céleste, Munga Baraka, Munga Mapendo, le Dieu de l'univers, le Dieu parmi nous. Donc grâce à Dieu qui nazwi su makoki ya koya korépondre encore na invitation nao, parce que tobandaki course ya année 2022, tokomi ntina suka, parce que Nzambe azalaki na biso. Et puis tozokota 2023 na kondimisa nyonso, biso kaka na Nzambe tokende liboso. Et puis na remercier équipe momba ya Soleil Vérité, mpe na bandeko na biso ya Espace Corona oyo bapesaka biso espace soki toya tout le temps mpona émission. Donc naozela baquestion no mpona. Merci. Avant tokota vraiment na série ya baquestionnaire, j'aimerais justement cinq personnes au souhaité bango bave le meilleur. Cinq personnes, pas plus, pas moins. Cinq cinq personnes. Masala nga Drisha sénateur, déjà de beau retour na Kinshasa. Donc namoni Angola eza na Kinshasa, Drisha sénateur, Carlos, en tout cas babo retour na Kinshasa. Donc bandeko nango tosaka mosala mona bango. Et puis ba joyeux anniversaire déjà, ba meilleur vœu nanga na Lakisi Lobak, le grand volume na États-Unis, bakomi d'ailleurs mes trois, hein. Et puis madame Diana Mwane, la maman de Dabi na kati Angleterre, maman na Winner Williams. Et puis na souhaité ba meilleur vœu nanga na vie na ngai Héritier Mvuki na la crèche, vie na ngai ntango nyonso. Donc malamu matembele ndunda, mais toliaka na vie Héritier Mvuki na la crèche. Donc voilà. Merci beaucoup. Moi aussi, j'en profite pour dire mes vœux le meilleur à celui qu'on appelle Jacques Midaï. Tes bons séjours ici à Kinshasa, plus précisément au Congo, la République démocratique du Congo. Siméon Kindi, Bambote non, vraiment, ici, Gozali Mago. J'espère que non, notre frère héritier autaki kolivrer concert na ye. On tokobeta te parce que toyebi bamisusu baloba asalaki mpiaka, bamisusu baloba aréussisaki, bamisusu balobaki il a donné un bon son, balumière ezalaki boye. Mais juste après, baanalyse ebimi ebele. Il y a notre frère, il vient de passer il y a quelques heures na kati ya chaîne ya ndeko na biso Frank Stemai, oyo napesi ye mbote. Ndeko na biso ezali Charlie Paka. Badire na ye oyo alobi, bato misusu bapesi ye raison, bato misusu bakondane ye, bato misusu balobi azali contre nani plus précisément, je dirais, Ferre Gola. Mago, nalingako mingi parce que ozalaka na baanalyse moko un peu paradisiale. Nasalaki émission moko na yo awa avant Héritier abeta concert, tosolaki mpona makambo ya Héritier Watanabe. Moni bacharli Mpaka, nakoen vouloir ye te quand même, aza moto oyo adefendaka Héritier na bien ou na mal, aodefendre musicien na ye. Mais omoni bazalaka ba un vrai non baflatter. Pourquoi je dis ça? Parce que bango balongwaka na la team ntango moko balongwaka, batika Héritier, basala même kuta émission ba à l'époque kosoma be na nkombo ya Héritier, bango bacharli Mpaka. Alors bato ndenge wana, moni motema malamu ya Héritier azongisi bango na kati ya orchestre. So faut bamituna nde balongwaki, ntango balongwaki, place oyo batiko bango batikali na akangaki yango na nde mpe bazongi wana, batuna bango sikoyo bayeli bayeli Héritier leo ni ya sika, bayeli Héritier, baportele Héritier nini? Parce que ntango moto olongo ozongi, faut koya mpe na quelque chose. Mpona ndimi te la team oyo bango batikaki, balongwaki, eza même la team oyo bango bazongi, c'est-à-dire c'est que la team on peut quand même échanger. So oyo bango baye, baye na nini, eloni baporte? Nalobaki awa la fois passée makambo babiro, bato baboma michel, eza babiro bango nde baza wana, baya bato quand même faut baportaka makambo malamu pembeni na bamusicien na bango. Koya koleka na TV, koya korépondre nazandaki na balobaki Ferre Gola aza na choc na cheville, Ferre Gola aza loko, Ferre Gola akatani na course. Mais soki tosali analyse par rapport ya concert Héritier ndenge eleki, bato mingi baosala baanalyse, bakozalaka mwa contre Héritier, eza bato oyo babengaka bato ya Fally. Ah bon, bawario. Bawarium, tomona bavaldi, naomona bandeko nanga bavincent, naomona bato ebelebele baosala baanalyse. Mpo nti bango, mpo ni bango bato ya Wata bakokotake bato ya Fally te, baoya na ngambo ya Ferre. Pwani depuis concert Héritier beti na ndenge tomoni ebete bongo, na ndenge bato balobake concert esimbi te, so moni moto afere moko aleki na TV alobake concert wana esimbi te, concert wana eza mabe, nayebi te so nango aleki apa. Ngai nayambaki analyser, mais ameka kopesa ngo moke baexplication par rapport ya concert Héritier. Mais kofinga bato, bakonfondaka injure na analyse, bato bakonfondaka injure na critique. Problème eza na Congo, eza problème ya nini? Ya compréhension. Bato mingi bakomprendre makambo te. Ntango olobaki Ferre aza vétéran, Ferre akatani na course, osala allusion na nini? Et puis ntango obiki Ferre aza na problème ya cheville, na oyebisa Charlie Mpaka, c'est vrai que Ferre aza na problème ya cheville makasi. Tunanga po ani? Vas-y. Oyebi na so toke tomama na angle ya football, la plupart bagrand joueur bayebani oyo basala kombo bazwaka baproblème na bacheville. Mais so azwaka problème na cheville te. Neymar azwaka problème na cheville te, Sadio Mané azoza problème te. Mais tala sikoyo, soki tala sikoyo, bato bazwaka baproblème na cheville ezalaka bagrand joueur. Ye so mona futa azwi problème na cheville? Non, ezalaka bagrand joueur nde bazwaka. Ronaldo azwaka problème na cheville, Ronaldo azwaka problème na cheville. Mais sikoyo ntango bazongaka na basaison, omona nde bayaka. Il semblerait qu'il t'a mosusu par ignorance, mais nga nameka korépondre. So abi Ferre azwi problème na cheville, aoloba wana contexte nini? Po yo nanga toyebi ke Ferre abetaki, je pense que ba 4 mois mo ya mama mo ekomelaki ya mwa bapasi. Ozomona, il semblait que oza normal ke aza na mwa moke retard. Sikoyo bato bazodémarrer to bato baocritiquer conseil Héritier, eya bato bayaki na conférence de presse Héritier, bajournaliste bazalaki wana, bayaki na conférence de presse. Bango bazosala baanalyse mabe na conseil Héritier, mpone bango bato ya Héritier baokorépondre bango te, baoyotake Ferre. Bon. Bazowela nini? Est-ce que c'est le moment yango mpena Charlie Mpasi akoleka na TV? Charlie Mpaka ata soki Frank atunaki question, akoka kokopango te. Et aujourd'hui na ete soki Héritier bana baza na barelation mabe na Ferre, na ndimi te, parce que moi je me rappelle que moto nyonso aza Wenge, azoprotéger clan ya Wenge. Faut ata ndenge sénateur ndenge aza wana, je ne pense pas que so nasali na émission, natuni makambo ya Ferre, ya ofinga Ferre, je ne pense pas, parce que aza mwana ya Wenge, faut qu'on respecte clan ya Wenge. Héritier a fait le stade quand même, on peut dire que félicitations quand même Ambale, il a osé ya kobeta stade Martyr. Ata soki bato batonde te, nde booloba ke aefute kutu. Nga mpo na nga eza analyse na, parce que biso tout tokosala baanalyse ndenge moko te. Nalandi mingi baanalyse, bato bakokende yango mwa ndenge bakokende yango. Nga nakolobaka stade Héritier na ya Fally baza maka loka bakeka loka 1 1 oyi mpona bi 1 1. Fally zela kasi te, mais kana avancé, Fally a retourné stade Martyr na population, parce que n'oublie pas que stade Fally, moi j'étais là, nasalaki baimage stade Fally déjà na 14 etondaki kotana, betaki maboko, retournement na nini, na population. En tout cas aza na raison na ye, mais na musique zéro asalaki. Mais ce que faut toloba vérité, na musique zéro, on dirait oyo. Fally abetaki concert, bato babini makasi. Zéro. Bafongoli. Spectacle ezalaki zéro, on dirait artiste azalaki na communication na population na ye te, parce que mona bastade bongo, faut aza na communication na population, faut population, faut aza na discipline, ayokaka. Professionnel oyo Fally aza na communication. Mais na yeso vérité te, na conseil ndenge wana, ntango obeta baconcert ya bastade bongo, il faut bato bayoka oyo ozoyemba, parce que on dirait oyo babongisaki bapesa biso ndie bazalaki émotionné, bakoya soki kosala yango te, so ebimaki mabe, parce que bato bazalaki ebele. Yana bayaki kota spectacle oyo abongisaki bato bazwa, asalaki te, mais kota plein kitoko. Héritier, pourquoi nabiki baki 1 1? Héritier abeti conseil, bato batondi te, mais alasi bino quand même ke aa na mwa bafanatike na ye oyo bayaki kosoutenir ye, peu importe bavideo ya na so Kofi oyo bato bapostaki na bapage, mais quand même alasi bino ke Héritier abeti concert na ye, tembe kosila te, son ya bien, spectacle quand même kitoko. C'est-à-dire Fally Aigle, émission ya mboka, nalingaki mingi po azonga aya koyemba kitoko ndenge Héritier ayembi. Mais eza na avancé te, fo azonga aya koyemba ndenge Héritier ayembi na stade de Martyr. Héritier mpe fo azonga lisusu aya kosala plein nde Fally asalaki plein. Donc, bano. C'est ça, baza nano 1 1, c'est-à-dire phase aller basalaki 1 1, phase retour toyebi te, que le meilleur gagne. Mpona ki Héritier mpe abeta so na 2023. Ah bon, ça ce sont des gens oyo bazoloba eloko wana, mais je ne pense pas que non, na kati ya administration ya stade des Martyrs, après quelques jours ya concert directement Héritier a annoncé que non, voilà, na kobeta boye. Alors là, ça reste à vérifier. Mpona korépondre Charlie Mpaka, eza nango tante ya koya kotuka Ferre, parce que Ferre na apela bafanatike na ye. Ntango bafanatike baya korépondre awa, ekomaki bafanatike ya Ferre baye mpoli baofinga mpona mona place moko te. Moto ya Ferre aleki afinga Héritier, je ne pense pas. Pour soza moto ya Ferre olinga réussite Héritier, nayebi te, bata mosusu bana badossier mosusu na bakati wana, nga nayebi te, mais so oza vrai moto ya Ferre olinga réussite Héritier, parce que Ferre aza moko ya bato oyo bacontribue na Wenge, aza moko ya bato oyo batravaille mpe tourne Héritier na Wenge Maison Mère. Mais ntango olobaki Ferre aza vétéran, Ferre akatani na course, ntango obiki Ferre aza problème ya cheville, ngai nayebi soki oui, Ferre aza problème ya cheville, parce que Ferre azalaki na baproblème ebele ekomelaki na niveau oyo ekomelaki. Alors napesi mpe exemple ya bale, bagrand joueur nde bazwaka bachoc na bacheville, mais bazongaka course na ekatani te, stade mpe na esili te. Ok, n'est-ce pas que bon, d'après komona Charlie Paka koloba, j'avais vraiment eu mon temps de le suivre, parce que quand quelqu'un parle, moi j'essaie un peu de décliner ce qui est son esprit oyo eza na kati na ye et non ses propos oyo eloba. Très bien. Est-ce que eza conflit moko boye te loyal, je dirais, oyo Charlie azocréer entre Charlie Paka azocréer entre Ferre na Héritier Watanabe? Parce que les deux bautaki na clan et une chose, une grande bauta na clan. Une chose, excusez mon frère, une chose étonnante aussi, on a constaté Kofi Olomide asalaki vidéo d'encouragement. Il y a d'autres musiciens oyo batweetaki, bacommentaki, bapostaki na banini na bango, mais Ferre Gola également n'a rien fait, il était calme, même pas une seule phrase pour motiver les Gaulois bakende kosoutenir oyo ezali Héritier. Héritier, leki na ye Héritier. Une très bonne question. Na répondre au boye. Ferre Gola azalaki na, je pense, na baprison. Héritier avait asalaki mission moko kala mpe bandeko Actu du Net, Actu Net, bachaîne mwana yango wana na bapropos na ye ya batunaki ye, parce que moni toka na bapalin boye ya na adage qui dit que sans père, y a pas de repère. Po papa azala, faut père moko déjà suicidaki, azalaki liboso. Mpo biso mpe tozala boye, seke eza na père moko abotaki biso. Makambo nyonso na ndako, papa akozala, mais mpona badeleka bapesa pouvoir epai ya papa na mama. Soki baza te, mpoka batikela badeleka ya pouvoir mpo mwana liboso. Na makambo tu, bato ya liboso bazalaka bapremier ne bazalaka. Yango balobaka na vie, bapremier ne bazalaka trop combati. Ezalaka bapremier ne na bahéritier ne bacombataka bango trop. Héritier asalaki émission moko ya longtemps, selon bapropos ne batunaki eke est ce aza na mposa apport affaire na makambo na bike, eloko ni Ferre opia ye. Il a tout dit na émission. Oh, mais eza sur internet, bato bazose video yango ti abi eloko nini ya malonga oyo Ferre akopia kocontribue na carrière na ye. Soki aza na maloba oyo akoki kozwa yango na valeur en considération, eza Wera na JB, parce qu'il a travaillé Ferre te. Bato oyo abenga président azali Wera na JB. Ye na Ferre batravaille na Wenge Maison Mère. Mais entre temps, Ferre azalaki président, chef d'orchestre. Nakoya place wana. Vas-y, mon frère. Langage wana déjà, ntango alors répondre bongo, bato bamoni yango, bato bainterpréter na basens ebele. Kobosana te, lelo bazwi adversaire majeur ya Fally mpo bazotia Héritier. Mais or les gens oublient na lobango à tout moment, nakobandelaka te mponga nachangeaka te. Lelo soki obeti lisolo awera na JB, olongoli, otia Fally na Ferre, bango bakanga génération, sincèrement, sans rien penser. So tuninga mpo na expliquer na badétail tout, parce que Vas-y, mon frère, parce qu'on a besoin de détails. Tokotia Fally na Ferre parce que déjà à l'époque Ferre aza na Wenge Maison Mère, batangaka JB, mais batangaka mpe Wera Ferre. Déjà à l'époque Ferre aza na Wenge Maison Mère, baobeta lisolo ya Werrason, babeta lisolo ya JB, babeta lisolo ya Ferre. Fally aza na quartier te, babeta lisolo ya Koffi, babeta lisolo ya Fally. Ferre asali Vita Imana, Fally kota ye osala Laurence, je pense. Ferre asali nalingi naloba na ntina libala, Fally ye kosala kokokoko. Déjà à l'époque omonaki Wera na JB bana na top 20 na top, Koffi na top, mais baotanga Ferre na Fally également. Lelo sosali analyse ke bavin na biso lelo bakoli bien ke baosala musique, mais oyo bango bapesi bapemi, momonaki lelo Fally na Ferre bagérer génération. Même soki na bacarrière solo, carrière solo Héritier na ya Ferre na ya Fally eza ndenge moko te. Ozomona, c'est-à-dire bala na avance na ye à propos ya bacarrière solo. Par rapport à carrière. Par rapport à bacarrière solo. C'est que bien d'abord, Héritier, son tout premier album était géré par un grand producteur. Yango nazoloba te na ya qui avait produit Héritier Watanabe, David Morceau. Auparavant, azalaki na Fally, et après avait produit Ferre, et puis na Héritier. C'est-à-dire même soki na bacarrière solo, Héritier abandi carrière solo na 2015, si on a la mémoire bien. C'était ya nini ya carrière solo na ye, deux albums. Et mais il a osé robeta Stade des Martyrs, aza moto arobetele maboko, bravo, qu'il pleuve, qu'il neige, bravo. Mais sikoyo so nazonga na question zinga makambo ya Héritier, est-ce que azelaki apport à faire asali yango epuisata mosusu Charlie Paka aleka na TV arépondre bongo? Moi, je dirais non et archi faux, parce que déjà alobaki ke aza na lelo moko te oyo Ferre akoki kolobaki apporter un plus na carrière na ye. Or les gens oublient que na ndako, papa akodéléguer pouvoir pa yaya, pasimi bato ya commandement. À l'époque Ferre azalaki chef d'orchestre ya Wenge Musica Maison, mais nana ayebi yango te. Ozomona baFerre mpe quand même mpe baorienté mpe bato ebele mpe na bawenge wana mpe quand même na bacarrière. Mais soki quelqu'un qui asi décide alobaka na TV, alobaki aza na eloko moko te oyo akozela pa Ferre, ekobakisa eloko moko te. Soki bolingi nini, Ferre azwa nini ya conseil ya Héritier, aposte na page ne to asala vidéo, po déjà moto mo alobaki Ferre aza na eloko moko te akoporte na carrière na ye. Alors Ferre afandi na carrière ne monoko. Alors sikoyo, comment quelqu'un qui se permet, qui passe à la télé po ye alobaki Ferre aza vétéran, po anita mosusu, po Ferre aboyaki koposte conseil Héritier na page, eza badébat moko stérile. Nani Jordan Lubako, makambo yango ezoboma musique ya Congo. Toi, tu crois que ndenge Héritier afandi wana, ana problème na Ferre? Toyebi te, nayebi te soki place nini. Ça se sent, j'ai l'impression, c'est comme si il y a une toute petite chose qui est en bas. Mais ezozela kaka éclatement moko boye mpona efungwama. Makwako nani mika kozongisela ngai image moko boye awa. Héritier l'a bien dit, ye akobanga, akorespect, akobanga Werrason. Aza na moto akogumamela te. Po Ferre akoportele eloko te. Voilà. Par là peut-être Ferre nani Charlie Paka mpe, donc ezalaki lokwa mwa eloko moi bando banda ti lelo Charlie Paka komofongola direct monene. Mais en vrai, biso tobi tokenda bandenge balogique nde toyebaka tokenda ndenge bato baraisonnaka moins, bata esprit dongi langage wana. Wata alobaki wana, soki bato bakoki korespecte, bato bakoki koréagir, faut toloba bagaulois, parce que bato nyonso bayebi histoire ke na Wenge Musique ya Maison Mère, déjà air Ferre asala, atie nzembo, Wata atia nzembo te à l'époque kala. Bien que Wata travaille pas, pesi mpe ebele na Wenge Maison Mère, parce que bacri mosusu na bavocal mosusu esalama na Wenge Maison Mère, bachant mosusu na bavocal mosusu Wata moto apesa. Mais déjà à l'époque baFerre bazali na baavance. Ntango déjà moto alobi bongo na liboso ya Ferre, déjà bamoni ta mosusu eza impolitesse amaki Ferre. Mais yo moni moto aFerre aleki arépondre te. Wata asalaki émission, moto bato balobi eloko moko te. Mais ozomona ke seke ya une hypocrisie moko ezosalama na se wana, ta mosusu nanga mpe toyebi te. Mais ngai koloba boye, soki Wata alingi na te, babi ke aya eloko moko te Ferre akoapporte na carrière na ye, edépendre na Héritier. Peut-être ye moko ayebi esika. atelemeli, ayebi pourquoi alobi ndenge wana. Et en plus mpe lelo moto na tembe oza kobeta stade des Martyrs, ezala na mpiaka ou bien mpiaka te, quand même ayebi pourquoi alobi bongo. Mais quand même tozalaka mpe na mwa bareconnaissance, tobosana te que même bato mpe babanda mpe makambo mpe liboso. Ozomona lelo musique tobeti na tolo, onga na danger, onga na leki, onga na likolo. Bato basala musique eza baJoseph Kabasele, baGrand Kallé, bawendo, bamaditutu, consort. Lelo bato bakomisi stade Martyrs lokola thermomètre, lokola ekomi lokola défi mwa monene na vie ya motu na bien. Bebe Chanda abeta stade na 2000 soki 1 soki 2002, il avait quel âge? 9 ans. Abeta yango stade Martyrs na espace ya ba 2 mois, na publicité ya Bébé Rico, na publicité ya Bébé Rico. Asala plein ya kaki, azalaka na disque na marché, azalaka na nzembo Bébé Chanda. Siko oyebisanga ke lokola abeta stade Martyrs, sikoyo eveni na biso Joseph Kabasele, Grand Kallé abeta stade teke Bébé Chanda leki ye. Oyebangaka ke sikoyo eveni na biso Redi Amise, grand prêtre na kunga, lokola abeta stade te, sikoyo Chanda leki ye. Oyebisanga sikoyo ke aleki Lwambo, Bébé Chanda abeta stade de Martyrs. Babureau ya bamusicien bati kosala makambo, bazofingisa bamusicien. Soki omoni ke oza na capacité ya kopesa le meilleur pa musicien na yo, meme na excellence lelo ya kokele badébat moko inutile. Tu penses que ndenge alobi bongo, yakasi bato affaire bafanda kimia. Moi, je ne suis pas ici mpona parler, mpona lobela affaire, mais quand même tozosala, todécrypter quand même, tozosala analyse. Mais eloko wana ekosiste, eloko moko ekosala bien te, ozomona. Donc il y a une guerre oyo azolinga déclencher. Mais eki esiko bongo, soki ntango bagola baoya korépondre, ekomeki efeka tina bato nde bafinga bato. Mais ntango eloko Charlie Pense alobi, sikoyo tolobaki ndenge alobi bongo, moto atindi Héritier. Est-ce Héritier aza na posa mama wana sikoyo? Ana posa mama wana sikoyo, toloba bongo, ou bien Héritier aobulema wane mosu asala et puis ofandi une émission, ozo répondre yango carrément sans rien penser. Mais nga nalobi kaka na mokuse, soki Ferre aza problème ya cheville, c'est vrai que bagrand joueur nde bazwa baproblème ya cheville, eza normal. Voilà ma réponse. Ok, mais il y a une chose aussi, il y a d'autres personnes qui disent la faute oyo ekomi même mpona makambo ya Ferre Gola nde, selon bato nde bazoloba mwa Ferre Gola mwa décadence oyo ezwi moke, parce que le départ, je dirais, parce que Fally s'est mesuré na clan Wenge. Le fait bango babetaki concert na bango ya Wenge na biso le 30 juin 2022 oyo, Fally Ipupa, il voulait se mesurer na bango pour dire que non, et ils se sont réunis et tous Wenge pour livrer un grand concert au stade des Martyrs, qui est un grand stade de notre pays. Moi, Fally Ipupa, avec tout mon orchestre, comment lui d'ailleurs il appelle ça groupe d'accompagnement, je vais le faire les stades tout seul et puis ça sera plus mieux. Premier point, le Wenge, batondi ça juste bagradins. Mais Fally Ipupa, il a rempli même le pelouse. Acha ozali ba prothèse pelouse pour ebeba te. Le début ya les deux carrières, il y a Ferre na Fally Ipupa, ba carrière solo na bango. Werrason, JB Mpiana, ils avaient donné un grand coup de pouce et pas Fally Ipupa. Ferre Gola, il s'est senti isolé. Est-ce que eza lelo te kobondela kobercer oyo babercer Fally Ipupa? Il s'est dit bien sûr nga naza boye, eza gratuite parce que basundola Ferre, mais Ferre, il s'est battu po azala lelo. Quelle est l'analyse oyo kosala likolo? Oui, il y a un adage qui dit les grands esprits discutent les idées, mais ba esprit de discutaka ba événement na bato. Nalingi komarquer na sujet yango te, mais so nakoki koloba mwa moke. Omoni, à l'époque fo ebaki baguerre ezalaki, faut totenir compte, tokondana mpe bavene na biso Wenge mpe na 100 te. Omoni, en plus omoni baleader na biso ya Congo mingi baza na maîtrise te. Kobula te, soki père abimisa mbongo, aotangi so nde alingi yo na motema moko. Faut pas bosala biloko ndenge mosu aotangi so tanga soka mpona soni kaka bamona kaka yatangisa bana, mais na motema ta mosu alingani yo te. Na koavance mpo ngana na babongo po ani à l'époque afa bake baguerre mpe ezalaki ntango baFerre balongwaka Wenge, balongwaka mpe na bamoment oyo Fally mpe balonga Wenge, bablessaka mo bato ebele ya Wenge. Faut to bape quand même vérité, tokobomba te, bablessaka bato ebele ya Wenge. Ozomona baclash oyo mpe banda kosama à l'époque, tutu consort, tutu babilo mwa bongo. Fally déjà na début ya carrière na ntango alonga même pas so Rambo ando bake ana mise en disponibilité, ana mise ya disponibilité. Déjà langage na ezalaka déjà doux. Kutu le compte balobaka Fally na carrière na na carrière solo na ye, disque oyo abeta oyo eréussir eza Droit Chemin, parce que bato abete bato Quartier Latin te, bato balobaka bongo disque esimba epesi makambo yango wana, parce que azalaki na langage moko ya bien na bavie na ye ya Wenge, même na patron na ye. Sikoyo faut tenir compte que attitude ya Fally, comportement Fally yango te Ferre aza nango. Munda moto ana ndenge namonela makambo. En plus omoni bato Wenge bala bato makili esotaka mpo bato odile manzaka biso bato Wenge makili esotaka. Ozomona à l'époque là, il y avait des clashs, il y avait beaucoup de choses, tout consort, voilà. Donc bato tout plein bapesaka mwa Ferre moko, bamona lokola Ferre azoza sa importance devant vie na ye ntsone oyo apesa ye makambo. Ozomona ngai alobaka boye, moto okoki kozala oza président na kati ya mouvement. Mais ozala na mposa bato mpe bapesa mpo apport mpo okende mosika. Tu vois, langage moko déjà, langage wana déjà bongo déjà esala déjà mabe ke baclash, kofinga, tout consort, voilà. Mais il faut tenir compte que nasepelaka quand même na mwa franchise ya Ferre. Ferre aloba vérité, tenakaka na poti na motema nini esila te. Aboya wana osala hypocrisie mosusu, mona aloba boye, me nasala bamakambo mosusu, abaki poti na motema na esila te. Mais aujourd'hui nandimi te ke Ferre na barelation mabe na Wera, nandimi na ngai te, bana barelation ya bien. Soki olobi ke eloko wana déjà ebandaka bongo ke JB Mpiana apesaka Fally coup de pouce, Ferre apesaka Fally, Wera apesaka Fally coup de pouce, Ferre atikalaka ye moko. Ta mosusu eza vie, ta mosusu à l'époque natala émission mo Ferre asalaki, abi lelo aregretaka mambo ebele oyo ta mosusu asala na début ya carrière na ye. Pardon, je te coupe la parole. Il y a aussi une période, une crise entre Fally Ipupa et Koffi Olomide. Oui, nayebi place wana. Mais Koffi Olomide parlait toujours le bien pour Fally. Jetait toujours des fleurs pour Fally Ipupa. Bénissait toujours Fally Ipupa. Important, parce et voilà pourquoi lelo Fally Ipupa, babiloko bato bakoma opesa ye. Il se proclame plutôt aigle, maréchal Mobutu, boye boye boye. Faut parce que Fally Ipupa. Parce que son père abandaki kosoutenir ye. Très bien. Abike no mwana ata sumbeli nga na loboko, bakata loboko te na osokola. Parce que faut yeba Koffi aza Koffi, oyo aza Wera, JB aza Wera. Mais c'est ça les choses. Voilà pourquoi Fally Ipupa prendre assaut ya kodéfier bango nyonso, le Wenge tout entier. Zela na français mwa moke, c'est-à-dire Fally, Koffi aza Koffi, oyo aza Wera, JB baza na lolenge moko te, baza na comportement moko te, déjà baza différent parce que baza bakombo moko te. Alors à l'époque il faut tenir compte que na ye bavie na biso ya Wenge bazalaka mwa choqué, touché, vu bamakambo oyo ekomelaka bango ntango Ferre alongwaka, asali orchestre, ntango bango nyonso balongwaka à l'époque, bakisala mouvement na bango nane bacarrière, c'est-à-dire bazalaka mpe na balangage moko oyaki mwa vulgaire, bazalaki mwa bien te, etusaka bavie ya Wenge, surtout na bato oyo bapesi mwa moke opportunité, bapesi na makambo yango. Moni à l'époque Fally beaucoup plus azalaki beaucoup plus na soutien ya Wenge, soutien ya 47, parce que vis-à-vis ya bapropos ya Fally Ipupa, eza mpe kaka leçon kobaki ya bamusicien. So olongo na mouvement, eza kaka ofinga te, eza kaka uta bras de fer na esika outi te, parce que omoni moto amoni makambo liboso, moto aza na avance makambo liboso na yo, bozalaka kaka na vision moko te, bavision ezalaka kaka mwa un peu différent. Alors na mokuse koloba ke soki lelo Fally, bave na ye Wenge bapesaki ye loboko, mais lelo il se prend comme un dieu, amonaka aza danger pour le contraire, azocombattre quelqu'un Wenge, eza nango archi faux. Parce que po ani? Parce que Fally, début déjà ya carrière neti lelo, namona place moko taleka na émission afinga bave na Wenge, déjà apesaka barespect na bave ya Wenge, bien que bamusicien na biso. Je ne dirais pas insulter parce que c'est trop dur. Nayebi. Le fait de dire insulter, il y a des propos, hein, il y a des propos arrogants oyo elakisaka ke no oh, moto oyo parce que sikoyo ngai nakoloba boye, so bato mpe soki bato mpe baso bayinanga, bayina bango mpo tosala analyse, po biso tokosala analyse moko ndenge moko te. Bato so mpo bayina, bayinanga, bato so bamonaka efala danger ya Nzambe, bato bamikosana bango mpe, mpo eza na bamakambo ebele so tondo détaillé na bacarrière na bango mosusu mpe na basali na bango yango te, ozomona. Mais par exemple ezali kaka ke omoni na makambo tu nde tokaka boye, Jordan, okozala kotravaille pa moto, mais moto mutaka na étoile, moto mutaka na avenir na ye, moto mutaka na makambo na ye, moto mutaka na vision na ye oyo aza nango. Mais so obike lelo azocombattre client Wenge, soki azosala yango mpena bongo, azosala erreur ya makasi. Mpo ani? Parce que bato bapesi bango bagwa musique, ye moko aloba bango eza Wenge, ye moko alobaka eza Wenge, eza erreur ya makasi, parce que nayebi te eza na makambo nini oyo bango basali na bacarrière na bango, bavia na basali te. Déjà so osali analyse, bazali nti bango babeti na bacarrière solo na bango, baJB na Wera babeti yango, bazanga ba 20 quelque. Fally Ipupa disque d'or certifié, Wenge Wenge ensemble babeta ba milolo. Bongo ba disque d'or oyo bawenge bazwa, J bazwa, Wera azwa, o Fabregas azwa, oyo bango nyonso bazwa, yo kasi certifié eza nini? Eloko eza mabato, ezaka langage na certifié eza mbuye bato. Certifié eza kaka eza vrai, eza kaka certifié, eza kaka eza vrai, eza ya bien, eza reconnu, tobengi kaka certifié. Faut oyeba eloko moko, à l'époque ere baventione na baJB baozwa badisque d'or, ezalaki ya lelo te. Musique ya téléchargement eza lelo te. Po lelo tobeta musique ya téléchargement eza facile, toza na vitesse ya technologie, faut pas confondre les choses. Seka na baoteka kutu CD, seka na baosala pena vente teke ya ligne, mais baoteka CD, mais bato basombi ewe azwi disque d'or. Et puis seka na vile na biso ozalaki babaso aza na expérience ya TV koleka ngano, ta mosusu toposa pemene te, ye moto ando confirme ke eza ya solo, eza ya vrai, parce que vie faut aleka na TV awa bake disque d'or Wera azwa, JB azwa, eza ya lokuta, eza kaka bameme disque d'or. Fally so azwi disque d'or na SNEP, eza nango kaka SNEP, eza na kati ya France, na kati ya France eza lokola balabel tout, mais ye apesaka disque d'or, eza mabe te, eza likambo te ke tono tombelaka disque d'or Fally eza reconnu, ya Wera eza lokuta, nyonso eza kaka badisque d'or. Soki oliaka lipa ya baka 200 à l'époque, lelo oyo oboya oyo akanga journée. Et pardon, soki oliaka lipa baka 200 à l'époque, lelo okanga journée, oboya lipa baka 200. Soki oliaka biscuit ya pique-nique oyo ndokota 20 pièces na kati, so otiango na poche bena nguba, toke ntikisa ngana na ntiki oliango. Lelo soko lokola Niki George, soki ye yo koboya yango, soki omelaka miliki moko à l'époque, miliki mabele ma nzombo, lelo Kerigol, yo koboya miliki mabele ma nzombo. Te, faut pas confondre les choses. Nyonso eza kaka eloko moko. Déjà na badébat na badisque to efasa yango. Soki lelo babiki Fally azocombattre clan Wenge, amonaka ata danger. Eza kaka ata mosusu bamaloba bato balaba bafanatique, babureau, tout consomme. Mais je ne pense pas que na Fally, ndenge aza boyema, alobaki tapesi bato, bapesi kwa musique eza bave na Wenge, akocombattre bave na Wenge. Loba loba eza likambo mosusu eza na sanda mosusu nanga toyebi te. Ta mosusu ekanse parce que bamise mpe bakata dérangage boye, apesa likambo mosusu na se, makambo mosusu ezoleka, ozomona. Nazongisa mwa moke, mon frère Mago. J'espère que on avait fait une analyse avec toi lors d'une émission, la première sortie médiatique après une période où fallait en kobima te. Je pense bien, c'était chez mon confrère Nati Lokole. Na sortie médiatique oyo, ndeko nanga Fally Ipupa Aigle alobaki le jour abetaka na stade. Bolela Aigle fort. Voilà, c'est ça. Koma Aigle tona bémission ka Aigle yango lobaka lesa internet, yango lobaka sa ye moya bato bayiva te, yango wana ti. Laissez-moi finir ma question. C'est pas grave. Alobi eloko keno soki babenga, soki à part ye Fally Ipupa kuna na Kane, musicien nini congolais oyo bakokaki kobenga etoucha bato ebele? Baweranson bazala, baJB Mpiana, baKoffi Olomide, bavie na biso Wazekwa, baFerre Gola. Et voilà pourquoi bato bandoloba nini, Ferre Gola et comment Fally Ipupa abandai mpe koléser oyo ezali bavie ya Wenge. Moi, je pense que Fally ça comme Fally aza lokwa Koffi Olomide. Vous savez pourquoi je le dis ça? Parce que balobaka tel père tel fils, eza vrai. Nazo confirmer, Fally ayabo jouer na psychologie ya bato. Fally aza makasi na bajeu de mots. Ah bon? Je vous dis ce que Fally aza makasi na bajeu de mots. Tolobaka Fally te, mais bamission mpo surtout baka bongo, bazala makasi na bajeu de mots. Eza kaka nde Ferre alobaki kaka na nini, na point de poste ntango asalaka na poto ti ayebi, alobaki ke balukele soki 5 bon chanteur oyo bayemba lokola ye, ecréaki baémission. C'est-à-dire tout artiste alingaka koya, aye na mwa eloko nde moko boye. So abi makambo ya kani wana, tout consort bila abetaka 2012, abetaka kani soki yaka 2014, akima abeta na kani kutu, babengisa ye kutu vrai kani kutu toko bandi yango, parce que babengisa bamusicien bamboka ebele ebele parce que na Kongo bazwaka kaka Bill Kiton oyo basalaka nzembo. Naboki na badétail wana parce que kana esalama na Cameroun même, baomona Bacamerounais ezalaki mosusu bazalaka pour Fally, mosusu bazalaka contre Fally, parce que vraiment lelo esami na kati ya mboka ya Cameroun, baartiste ya mboka bango bazwi bango te. C'est bien que lelo Fally aza parmi baartiste oyo azodéfendre drapeau ya Congo et puis aza artiste oyo aza na succès na sur plan africain. Tembe eza ta kosala baépreuve ya tembe ya te ya makasi, mais yo so omona eloko baorganize eloko na mboka na bango nde Congo abio baorganize kaka na Congo, botiki bamisala na Congo, bokebenga misala libanda ya kobeta wana. Faute na baorganisateur ya Cameroun. Fally bata na problème te, botika koyoka Fally problème yango epesa pousse Fally aloba bona te, parce que se sentait quand même un peu danger. C'est normal, eza ntango mutu azomata, azosala baexploit, so aza na maîtrise te, aloba biloko aloba na télévision. Edépend na attitude na mutu, na comportement mutu. Yango bamutu faut ozala mature, faut ozalaka bongo. Alors kotana botika konandi Fally, boluka baorganisateur ya Cameroun, bato baloba babenga Fally, Fally ata na problème te. Ozomona mposo babenga Ferre mpe nete soki Ferre anga réagir ndeni, ezodépend na attitude ya mutu, na comportement ya mutu. Alors badébat kutu to surtout na biso yango, makambo ozoloba, makambo ya Fally Ipupa azocombattre clan Wenge, lelo batielaki Héritier azala lokola moto oloya koya kolongola preuve na stade Martyr, parce que comme lokola guerre ya clan Wenge. Mais toi-même, tu venais de le dire, obi basala match nul 1-1. Mais oui, mais ce qu'il faut tenir compte moko boye, lelo nga nazoba moni Héritier Watanabe ti balobaki aefute, aéchoué, tata moto akofélicité mpo anini? Parce que aza onga asalaki émission mona odile abaki Héritier Watanabe aza bébé na carrière, bébé na carrière solo, parce que par rapport à bacarrière oyo bavie na biso basali, Héritier aza no sika. Même mutu Fabrikas aza mokolo Héritier na carrière solo, oyebi yango. Même Innocent aza mokolo Héritier na carrière solo, oyebi yango. Même Robino aza mokolo Héritier na carrière solo, oyebi yango. Mais quand même moto abongo aose akobeta stade de Martyr, ozomona etana okuti onda te. Mais totala quand même espoir motu, oyebi ke Héritier Watana babeti stade de Martyr na ye moko. Même les gens qui sont autour de Héritier Watana basungi ye te. Nalobaki ngo na émission. Ozongela no Charlie par Naloba na bango ti mona oyo balatiama na monoko, basungi ye te. Nga nakoyesangaki asungi Héritier na stade de Martyr, abeti yango ye moko. Po ani? Mpo aza moto na tembe, abeti stade ye moko, bien que bapine toboki, mais abeti yango ye moko. Po anini? Yo ozomona ke Héritier Watanabe asali conférence de presse, afa asala point de presse, abengisi bachroniqueur ya batendance. Toyebani na makambo ya te, vo to sevale baface te, nafunge mpena miso, je mange pas, naliaka pa moto te. Naza mago oyo nasala koma na makambo oyo mpe bato ebele basala lelo baémission ba TV ya baYouTube, bakutana makambo oyo. Héritier asali, abengisa bachroniqueur ebele ya bachaîne YouTube différent mpona kopesa makambo oyo te, mpona kotanga bakoma na bango te, mpo eza bamigenie masolo ya vérité, tosala vérité. Bato batendance bazwa bambongo. Yo so mona bachaîne bango basala bapublicité Héritier. Nayebisaki yo na émission noke Héritier Watanabe fatala entourage ne malamu, équipe oyo bando travaille mpona publicité Héritier Watanabe, bata bato bapesaki bambongo Héritier Watanabe. Songa naza yo, benga bato nyonso topesaki bambongo, bachroniqueur na bachaîne bango, bazongisa bambongo na yo ya bapublicité basali. Foin foin, eloko basali eza te. Voilà pourquoi eza te. Asali mpiaka. Et puis moto akosala faux campagne ya concert na yo, mais comment il se permet équipe na ye baki na stade de Martyr? Nani wana? Otunaka nani? Yo dondo okumisa na émission tosali no la fois passée. Otunaka nani? Loba ti nayebi te, bandela ngo lisusu. Natanga koma balobaki apesaka ba matière. Te, loba lisusu, loba. Garçon totanga ekomeli la fois passée tosali na émission awa. Oyo ayaki na conférence de presse héritier koma nani? Oyo bapesaki ye micro ayaki na retard. Moto babesi koma ya nani? Nani? Ken Piana. Ouais. Mutu déjà azosala fo campagne ya conseil héritier Watanabe. Mais bopermettre bato bongo bakende na stade de martyr. Mais je Po dis déjà aussi- bango ezala pardon ekimaka po déjà bango toloba vérité, toloba mpena vérité. Bato bayebi ke Maniki alobelaka Fally, Ken alobelaka Fally, puis encore Frank Stemai alobelaka, bayebi kaka moto afali. Vincent aza moto afali, bato bayebi kaka moto afali. Oh, qui encore? Mike le commandant moto moto héritier moko efali. Mais la plupart ya bachaîne oyo mingi oyo oyebani esala eza ya minene na YouTube, eza bachaîne ya tendance. Bayebi ke balobelaka Fally. Popa kota na sepela na Fally parce que Fally asomba bango kitoko, asola alesaka bango bien. Bamisaka mpe bosala bongo bosuba ono convaincre bachroniqueur mpo basala mpe mosala bien. Kota na longolaka bango, mais yoka esi bato ya bongo so badefendaka Fally mpo balingaka misa bango aza batop. Yoka esi baolinga omona yo tie libaya oyo oleka misa na bango, baolingo te. Eloko équipe ya communication wata fallait basala, fallait basala solde, fallait basala baloba nini, babenga yango nini, fallait basala bayonga niko, fallait bayungula, batala bato bakobenga oyo bakosala publicité héritier. Nalobaki na yo awa kaka na émission noti mingi azongisa yango. Mutu tout oya na makambo héritier akozala pour héritier na batraite bayaki wana. Epuis tala bato baosala baanalyse contre conseil héritier, ezaka bato ya Aigle, kaka bango ti. Sikoyo Charlie Mpaka aleka na TVR orépondre bango yango motake nango Ferre Gola oyo aza na cheville, oyo aza vétéran, akatani na course oyo Ferre bato asali nde eloko moko te. Bo Charlie Mpaka omona baanalyse bavadi baosala te, baalidor baosala te. Masa na nga oyo Alexis Wetchi auta na politique, atika politique, aye na musique. Mpo na makambo ya musique ezalaka motu folonga musique akende na politique, mais ngaka mo moto atiki politique, aye na musique, po politique nde ezala na mbongo, musique ezalaka na visibilité, succès, mais mbongo ya na politique. Mais ye atiki ne politique, aye na musique ti asala baanalyse. Ye Charlie Mpaka azomona ye te, afandi kaka kombo afere. Batika makambo lelo. Ferre Gola na posa makambo wana te. Mutu nyonso aza mwana ya Wenge, azodefendre clan ya Wenge. Babaki Wenge bomoko. Ntango Charlo aleka na TV azoyoba biloko ya bongo, ekosite bato mosusu bagola mosusu baya korépondre ye make bagola baba impoli. Mpo ya nini azotumbola? Soki toloba nini, moto aotunda Charlie Mpaka eza héritier Watanabe. Est ce que ere oyo ndenge alobi kaka vérité ke no Ferre aza na cheville? Na biya na biso, c'est vrai, Ferre appelle la cheville parce que makambo ekomelaki Ferre Gola, yo nanga toyebi ke asalaki soki 5 mois libanda na niveau ya prison. Yo nanga toyebi na memo so na terrain mabale, bagrand joueur kaka bajoueur ya cheville, bagrand joueur kaka bajoueur ya bacheville. C'est-à-dire Ferre aza grand. Kobeta stade de martyr ya héritier elongoli Ferre eloko te, esali mpe Ferre eloko moko te. Kule compte ta mosu Ferre azosepela ta mosu bino boyebi te parce aza leki na bango awenge. Alobaki na pot parce que héritier aza leki na bango Wenge, bakabolaka te. Sikoyo pourquoi Charlie Mpaka omona bato basala analyse contre héritier te, ayelaka bato affaire? Mais ce qui est grave aussi, presse yango. Il y a une phrase au héritier akomaki abi que non, Ferre aloba aloba te, là où il est, il sait bien que non, ao soutenir ngai. Kasi mais oui. Ça fait mal. Mais, Charlie merci beaucoup. Merci beaucoup. Moni ko dio fongoli nga piste. Ferre aloba aloba te, azo soutenir héritier, ayebi ke leki na bango ya Wenge. Mais sikoyo Charlie Mpaka se permet oleka na télévision bake Ferre aza na cheville, aza vétéran, tout consort. Eseki na makambo ya babale, bato bazwaka baproblème na bacheville, ezalaka bagrand joueur. Soki Ferre aza grand, eya normal Ferre aza na mwa mokili ya mwa badécadence parce que auti na place ya pasi. Est ce que biso to na posa Charlie Ponsa aloba mama na TV, toki na posa Charlie Ponsa apesa biso bilan? Charlie Mpaka, pardon, Charlie Mpaka apesa biso, pardon, Charlie velanga Charlie Ponce, toki na posa Charlie Mpaka apesa biso bilan ya ndenge stade héritier ebetami. Bato bamie pesa koexpliquer makambo ya stade eza bango parce que bango baza na équipe ya communication. Bokebenga batraître, botie bango na makambo ya communication na bato bawata luka bato nyonso opesa ye bambongo, bazosa bambongo na parce que basali eloko te. Stade na yo, ngai nazoconfirme yango lelo, mago nazo asime bapopo na yango, obeti yango yo moko na équipe na yo. Nazo bango sincèrement na marché bamo te. Ata soki nafandi yango nayambi badirecteur, na koloba bango équipe no basali eloko te. Obeti stade na yo moko, ata soki obeti yango na défi, ozalaki kaka décision obeta stade de martyr, mais quand même tu l'as prouvé que de quoi tu es capable obeta stade de martyr, parce que bato ko baza na carrière solo liboso koleka yo, babima liboso na babeti stade de martyr te, mais yo obeti stade de martyr. C'est quelqu'un à féliciter. Mais totika komema bamisia biso na bapolémique, botika komemaka wa héritier wana par na Ferre. Il a bien dit que Ferre a Barcelone na carrière na ye. Ferre bato afandi, Charlie Mpaka arépondre bafandi kuna, arépondre bavincent, arépondre bafrank Stemai, arépondre baza ebele baosala bacritique, baanalyse mpona conseil ya héritier. Ce n'est pas bato, ce n'est pas Ferre Gola. Et puis Ferre Gola aza patron orchestre, il faut quand même respecter Ferre parce que Ferre aza grand frère ya patron ya héritier Watanabe, même na makambo ya musique na bon sens rien passé. Merci beaucoup, très cher fidèle, et toujours à pas de tortue, nous évoluons avec mon cher Mago. Le climat est vraiment chaud. Je dirais le climat est chaud. Mago s'est métamorphosé justement pour répondre à celui qu'on appelle Charlie Paka. Il a bien dit de laisser l'artiste de notre pays, Ferre Gola, tranquille. Mago a bien martelé et a bien mis des points sur les i concernant l'équipe, le staff de Héritier Watanabe, en disant que Héritier a fait son concert tout seul. Moko. Baede na eloko te, alors que Héritier aza na équipe mosusu. Le King, Aigle abimisa bamuscle. Aigle kutu ka Aigle na biso, le King abimisa muscle. Obi muscle, abimisa muscle po Fally banda obeta baconcert na ye, asala baconcert, atambolaka libanda, abeta baconcert na baplein. So mona asala, abimisa muscle. Obi muscle, muscle yakani? Ouais, muscle balobango yakani? Babiceps. Misisa. So mona Fally abimisa misisa, abimisa misisa kaka na concert ya stade. Po ani? Po ayebaki ke concert oyo faut ebetama bien mpo bato baloba na nkombo na nga. Baavis emata likolo, papa. Eloko bongo, faut féliciter. Mais moi je dirais comme tu, ah, c'est tout à fait normal. Nazongi vraiment na côté, non, parce que le fait de dire que staff ya Héritier ba aider été. Comment un grand concert où elingi banda, d'abord côté promotion, c'était faible. Faible. Côté marketing, c'était faible. Je me pose des questions. C'était un concert de Rotana. Oh. Même Romeo Golf eza bongo te, même ata oh, chaque club concert grand libulu comme Martyr. Oh. Héritier là vraiment. Bato bazoki ba 150 $, futela babe. Bato bazoki ba 150 $, baza wapi? Bato bazoki bambongo na bato bataki na makambo ya bachroniqueur, bapesi bango makambo équipe, bapesi bango charge ya makambo ya bapresse en ligne. Baya koloba, baya koexpliquer biso ke pourquoi basali boye. Botika Héritier Watanabe afanda. Pour votre information, il y a d'autres banderoles oyo bapesaki bamatia ti lelo no. Emata nango te. Lui-même l'artiste alobaki yango, asita même na conférence. Bachaîne oyo minene oyo bino bobengaka bagrand chaîne, biso tala au moment ya période ya concert, totota bachaîne yango, tomona sport eleka nango te. Na bangi nobe, je suis parmi l'un des chroniqueurs oyo azwi mbongo te na makambo ya Héritier Mago na chaîne na biso Mayele TV, mais tosala publicité Héritier oyo Watanabe comme il faut. Même esika faisait, pardon, même esika afandi na noti nde bali azotala, comprendre ke oui, bango basala mosala, mais tozwi na biso mbongo te. Soki bato bazwaki mbongo, wata luka bato opesaki mbongo, obi équipe na wana bazongisa bambongo na publicité, bango mbongo na 24 te. Donc c'est tellement bizarre, c'est tellement bizarre. Mon frère Mago, merci vraiment na ndenge ozozwa. Mais d'après un long silence, il y a Ferre Gola, apparition na internet, c'était il y a quelques heures ici, avec son nouveau tatouage, a commis à Dieu voit tout. Malheureusement, bato babandi déjà kocritiquer, akomi yango na faute d'orthographe. Dieu voit tout et Dieu voit mon âme. Namoni baétoile moko boye pembeni wana. Soki réalisateur akoyedenga na image, baétoile moko boye eza pembeni wana, eza baétoile de David. Baétoile wana, c'est significatif, ezalaka soki bapentacle. Dieu voit mon âme avec des étoiles. Analyse nini okoki kosala epa Ferre Gola? Ça signifie quoi? Eza azochanger quand azokoma epai ya Nzambe, parce que Nzambe azomona motema na ye, molimo na ye, molema na ye plutôt. Yango wana balobaka bongo. C'est quoi? Siko bino kasala bamission, bazalaka bancor, bazalaka bandoki, bazalaka loka bato, kaka bato tu. Moto na moto ayebi esika atelemi ye, moto na moto ayebi esika atelemeli. Mpona korépondre na question wana, eza question moko limbisanga mpona terme nalobi te, mpona yo eza yango na importance te. Mpo ani? Parce que eloko wana omoni wana, abeti yango bongo na cadre ya batournage, parce que Ferre aza mode de tournage, asala batournage. Il semblait même kutu bona ne Ferre afeta na kini te, parce que aza na batournage ya batournage ya baclip ya Dynastie ya volume 1 na baprojet ya volume 2 ya Dynastie, parce que producteur afuti mbongo, akangi mpo studio abi fa travailler. Donc nana aza concentré, donc aza mode de tournage. Nde moni asali, bakomi babiloko, parce que banzembo nde mwa mingi ya volume 1 eza mwa mingi rattrape. Ozomona, alors trap esengaka ntango osala clip, il faut bastyle na ebalana na makambo tout consort. Asala bongo mpo aza na mode de tournage. Moni na oyo moto afere, moto afere, mais nabeti masolo ya Fally, nabeti masolo ya Héritier, c'est ça qu'on appelle analyse. Non, non, chez nous ici tozalaka na Mais sikoyo balata ekotike Gaulois, oh, c'est pas grave, aza na mode de tournage. Yango moni abeti bongo. Soki baerreur ya baorthographe ezali, ngai namoni na ngango te, nayebi na ngai te, po on dirait mpe ya moko biso so makambo eleki mingi, tomona mpe bien te. Omoni ya moko Congolais tellement azalaka trop likolo, trop na makambo, eloko eza pembe, yango nango rouge. Ozomona, donc soki bayaka baorthographe wana, ngai namoni na ngango te. Nayebi kaza na mode de tournage. Yango nasali batatouage wana tout consort en mode de tournage, c'est-à-dire ça n'a rien à voir oyo makambo baétoile tout consort. Ngai na kota na badétail te, parce que nayebi makambo wana te. Ye me moto akomi, ngai yebi pourquoi komi bongo. Mais ngai eza kaka ke bamusicien, botalaka bato oyo bakoki kotala pembeni na bino. Rechercher les gens qui peuvent vous aider na bacarrière na bino, non bato ya koya kofinga bamoto boyo, yango ya koya kotuka bato. Donc Charlie Mpaka, je pense que tala bandeko oyo baosalaka baanalyse nde baodémarrer Héritier mpona concert abeti. Yo oza mieux parce faut répondre bango. Bobanga te, borépondre bango. Botika Ferre bata fa na ye. Ferre aza na posa kozala problème na mote, parce que oh, sans musique na ye, Martyr yango mpe fani nango kaka wana. Et d'ailleurs, il a annoncé que non, en 2023, il va pouvoir annoncer. Match pene esili te, moi to programme te, moto abimi champion ye te. Totala nanu Aigle abeti nabi clair, nasimi bapopo na nga retournement na bato, mais na spectacle mobulu naolo bango clair, naboma match bango te. Ozomona. Héritier abeti, bato baye, bato barépondre te, mais qualité bato bayaki la sika aza quand même bafanatique na ye, qu'il pleut ou qu'il neige. Mais même asali mwa ayembi, toyoki quand même mpe son ebimi, c'est-à-dire match eza kwa 1-1, tembe nano esili te, aza kaka moto na tembe. Alors eloko eza eloko ya félicité ya kobeta ye maboko. Quand même il a osé na carrière na ye ya kobeta Stade de Martyr. Ozomona o mama badate oyo atiaki le 25, amonaki te. Ngai etali nga te, ngai natali nde esprit ya motu, natali motu moni na makambo. Motu fo ozalaka décisif. Il y a un adage qui dit: un gagnant ne lâche jamais. Mais il était trop prématuré pour faire ça. Mais, voilà, mais ce que je pense que mon Fandi Bongo, héritier Watanabe, attends, mon et apprendre des leçons. Ye moko atala sikoyo. Et directement précipité mpe bo annoncer directement. Yango nalobi te. Année prochaine. Yango nalobi kasi sikoyo nde aza bongo, aza moto na mayele, tokoloba kaka malamu te, mais e apprendre mpe leçon ke stade sozo obeta yango, fo kozwa temps. Nabi aigle abimisaki muscle, aigle abimisi muscle na publicité mpona obeta Stade de Martyr, ezalaki blague te. Chose grave, et pas héritier, publicité moko officielle ya malongo ezalaki. Sikoyo équipe na ye nde fo batala équipe na ye, bato basalaki publicité na ye. Donc basalaki bapublicité ba WhatsApp, batia na bastati tout consort. Donc basuzi mpena tante basala publicité, parce que Stade de Martyr eza nango teke mpo obeta yango, fo tala grand redi abeta Stade de Martyr te, aza grand te. Nanga yembaka libala te, libala o nanga yembaka teke sangi tumba na ye nde kotenga yo soki moye ezali. Nanga yembaka teke baloba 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 balembe. Nanga yembaka teke mbongo soki mpolo soki nini. Nanga yembaka teke nanga yembaka yango te. Merci beaucoup. Babeta ba Stade de Martyr. Merci beaucoup, mon frère. Nous sommes presque vraiment à la fin parce que la télé ezalaka vraiment tokimaka na ngonga. Merci à toi, Migra, mpona bolingo oyo olakisaka vraiment na boulot. Caméra oyo ndenge ezobima bimisa baimage ya kitoko, montage ya makasi oyo, c'est grâce à mon frère Migra. Migra, vraiment, en tout cas, merci à toi. Migra Niema, merci vraiment pour la confiance. Merci à toutes les personnes oyo bozwaka vraiment temps na bino ya kosoutenir nga. Là, je vois celui qu'on appelle Elvis, Elvis Okinawa. Merci à toi, mon frère. Merci à toi vraiment pour na bolamu na yo. Merci à papa Jacques Midai, tes bons séjours ici na Kinshasa. Merci à toutes les personnes oyo vraiment bozwi libaku ya kotala. Grâce Zulu, Grâce Zulu, bambote na vraiment. Quant à moi, je vous dis au revoir. Na otika ndeko na nga Mago, soko oza na quelque mwa mabanga ya kolekisa te, parce que napesako déjà 5. Bato bamvolo wanga te, bateninga rigueur te. Je dis seulement vrai. Nga nalingi so te moto aleka na te va ofinga bamisa, c'est pas gentil. Tobebisa culture, tosoutenaka baartiste na biso. Emonu vivant bakee mosika. Fally asali makambo malamu, bravo. Ferre asali makambo malamu, bravo. Héritier asali makambo malamu, bravo. Bina finani lelo ya koya kofinga babiro, bozalaka te mpona kofinga, bozalaka te mpona kocréer bamisia bino barande. Non, bomemela bango bakelke makambo ekobakisa un plus na bacarrière na bango. Je pense que bahéritier wana, sosali analyse, aza bahéritier oyo bayebaki ya kala te. Lelo quand même baokola, baFerre na baFerre kala te, baFally na si lelo bakoli, bango baresponsable. Ntango amona moto moko ozoli makambo ezangi ntina, je pense bakotia mosika, c'est pas gentil. Donc Charlie Prince, Charlie Paka tika babiloko créé. Olingi Charlie Prince makasi. Non, wana grand prêtre Charlie Prince. Charlie. Donc Charlie Paka atika kodéclencher guerre oyo esala propre te. Soki makili efandi, batika makili efanda. E bagola bakoya korépondre, esala bien te. Tona posa lelo kimia eza na musique ya Congo, totombola culture, lokuma Congo ekeli biso, po tozoperdre bato ya minene. Ok, c'est vraiment bien. Cultivons l'amour dans notre culture. Bannissons la haine. Et puis babilonga bato, fo bato babongisa babilongo. Eza babilongo mosusu, talaka otaliki elongo, belongo elobamaka malamu te, ya ofingaka ekonya nango akofinga. Fo moto kasi natali biso, otali bomaki moto aobeta pembe, otali odila aobeta, mais biso otali kabi oyo kofinga, donc inutile. Donc na remercier bandeko na ngai ya Corneille mpona espace bapesi biso na commune ya Kasavubu, na avenue Banalia, na direction ya Gambela. Ya manger, ya boire, mais awa boisson sans alcool. Tosaka bémission. Et puis na remercier ve na nga Nikens Mananga na kati ya Suisse, na osuka na nga epai ya ve Nikens Mananga na kati ya Suisse. Et puis na remercier masa na ngai Lieven Ngeso, papa na Gracidi na kati ya Maroc. Na remercier bato tu batali biso, Joli Zola, mama na Mundele, Diebwanga, papa na Genovique. Et puis na remercier bato tu batali biso. En tout cas, ba bonne fête ya Merci vraiment. Meilleur à tout le monde. Merci. Et puis na sur la vérité, ma Mige. Mige Nema, papa Ngeli Ngeli. Merci. Pas solo la vérité.